Ibra eza kulumbingi ye olame le pouvoir mokoko ya makambo awa na na kati ya tempelo ya spiritualité. Donc ti nde omoni na dekora yango nyonso tu makambo nyonso sikoyo vi place oyo ezali place natika mpona makambo ya concentration, mai ezoleka te, mai ekoma kota ndako soki mbula ebeti. Yango ozomona ba image oyo naolakisa oyo naoloba ke tikala naloba te mpo nga ata mwana droite mpo na nguta mpo baso natiki babiloko mosusu awa ekobeba na mai nalongola yango. Sikoyo nayebi ke lokola dimanche nyonso na bapratique ya makasi nde omoni naye kopepa mai lelo vendredi. Ntango naoloba, naoloba mpona bolamu na biso nyonso. Ngai alingaka aventure te, nayesa ngo nalinga nini serie serie na nga mpo nde osepela ngai nasepela, mpo soki ngai nakoma oyimayima makambo na biso nyonso ekosimba te. Yango nalobi kaka ke oza moto, oza mokolo, yeba nini tokoki kosala mpo na place oyo. Yebisa meme mama Charlotte, yebisa bato tu akoneso tala mpo eza deya soni ya lokola papa bino soki alala place moko ndako ekota mai place bapere bakulu nao baosenga oyo baosenga mpo loko makambo efungwama soki baomona place boye mai. Tala somo, tala, nazokosa te, nazoyebisa eza mai oyo mai naye kopepana. Tala mai oyo nyonso, mai, mai oyo nyonso, mai, mai fo soki napepa yango mpo elonga mpo dimanche ezala kimia, mpo lobi eza samedi. Tala boye mpenza to banda okosaka heure nyonso na suki wana.